Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, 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 tombé du ciel. Kamera na nsima mbala. Ntango Grand Kala auti Matadi, aye na commune ya Ngenge, aye ocréele biso accréciation ya orchestre, 4 chanteurs, drummer, baguitariste. Ye nde moto abengi mère ya musique moderne, père ya musique moderne ke Grand Kale. C'est ça le problème. Na kermesse wana, baye kotala ke Ferre asali tese na ye, ekei bien. Wera azokotela Ferre, mais bajibe piana, bablaise bazoloba: "Oh, oyo aza na voix bana mike." Wera ayebisi bango ete mwana na avenir, bokobeta lisolo na ye wana. Biso na kermesse wana tozala 1995, avant bakende Pentagone. Wana yali premier voyage ya Tutu Kaluji na 1995. Wera yabike voix ya mwana oyo, botala yango lelo, mais lobi ekebimisa bafui moko bena bino moko ke bokokomprendre te. Ababi rien. Wera place omonaka mpe barankine mosusu ya Wenge ekota mpona kopousse Ferre na kati ya Wenge ya génération de Kakol ya 4 administrateur. Administrateur eyaki etombe wana, baye kokende Pentagone, basali nini? Batiki Ferre. Ferre aza na espoir, il faut nazela tu Wenge, mais abande kozwa mpe temps ya korépéter na bato ya Rumba des Jeunes, toujours atikaka bango te. Ntango Wenge tosala Pentagone, baye kozonga 96, kozonga bazongi 96, Ferre aye koprouver batalent na ye, abandi kobeta wana makambo ebele. Eyeke tombe, wasengaki puni mpe ya son âme, ayaki kosenga Kaluji biloko. Kaluji aye koyebisa yeke te: "Ah, vewas, zala kimia, na kopesa yo biloko." Sikoyo bango baza komona etake Pichu Kifaya nde mutu ayaka na Kaluji na kati ya Wenge, aye koyebisa Werake te: "Vie, tala misa na ngai oyo autaka na entre ba IBG muzika banini oyo ya bakasavubu kuna." Eyeke etombeke wana des années 1993 wana, premier test ne elekaka na banda na moto na moto, deuxième test ne eleki na terra bondo, troisième test na Emelia eye koleka na terrain ya Asosa. Eyeke etombe, bamoni ke te mwana oyo Pichu Kifaya série wana, eh, pardon, Pichu Mbombo, babenga ye ke bana Grakatia, eh, pardon, Pichu Kifaya, babenga bango bana manzaka, bana Njakata, manzaka makoi na respect. Bazalaki bapichu dossier, bazalaki na bajajiko, bazalaki mwa ebele oyo bazalaki lokola ndeti bana ya Jakarta, à part ke bana MCT bazalaki. C'est ça le problème. Eye etombeki, wasenga Kaluji abinisa ye trop, bayaki kokosela Kaluji makambo epai ya Wera ke te afingi merci dj na Wera. Mokonzi ayokaka matoi mibale, Wera ayoka litoi moko. Bayaki kopunir Tutu Kaluji wana des années 96 wana, Pentagone, moto ya danger, mais Kaluji na suspension. Eyaki etombeki te fo babeta sortie officielle na mama Ngebi oyo bayaki na bakar, bayaki na wangler moko ya cabriolet, je crois. Ekoki kozala entre ya jo moko boye, ah, nakobosana nkombo na ye te, Flori vietnamien. Natika ye kutu, tozalaki ne na Turquie, mais ere aza deya na Paris, tozalaka na ye wana. Ke ezalaka Wangler na ye mpo bazalaki na deux Wangler, Wangler wana na Wangler yango ezalaki ya ba JP makasi ya ya na Papito Mbala. Ezalaki marque oyo JDT mpe ayaka na Wangler yango. Eyeke tombe place bato bakoki komona sikoyo face ya Ferre à partir ya suspension ya Tutu Kaluji. Ferre akomi koteka face, Ferre akomi koteka face, Ferre akomi koteka face, eye kosengelaka ete Ferre chair de poule akomi koteka image même na kati ya commune ya ya Ngiringiri. Bato bamonamaki ete Ferre toujours dans les bons. Ferre avanda su na Ngiringiri te, akomi kovanda epai ya Kanklo Sambila. Entre Bukaka be Lubaki na robosana te bakuba bavenia na mibale. Lubaki entre Bukaka bavandaka na na Kanklo place bakosala bloc na bango na ba medo. Shaumba akomi kotika bato ya Ngiringiri, akomi kozala trop na bato ya ba ya Bandal. Ekemi koya wana akomi kobeta ba concert na ye toujours suspension esala nini ezo kocontinue eyeke tombe Tutu Kaluji. Concert moko ebetamaka na la samba à l'époque, bayibaka Didier Masela BV mbula ebetaka, Adolphe akotaka concert yango abetaka botte ya mbu ya mbula. Batangingi baye koconfirme ke te c'est que Ferre aza moto moko boye va valable. Omoni mpasi makambo moni ekendeli. Nzambe alalaka te. Kaluji Saddam JB mpe anaye kosolola na Saddam ke suspension ya Kaluji ekomi mula molai, mais ngai disque na nga il faut esala nini ebima fait de l'amour, reprendre fait de l'amour fait ça nini ke ebima bake kosala fait de l'amour suspension ya Kaluji elongwe fo akende kobwaka ndombolo na disque ya JB mpe na fait de l'amour. Ferre asalaki susu nini susu atikali ntango atikali wana banungunungu ya baguerre oyo eyaka oyo ewutaka entre JB na Wera à partir ya concert ya fait de l'amour koya baye baconcert nyonso to wana eye koleka na inter fo omona kaka ke te Wera apusaka kaka JB, apusaka kaka Ferre akende na ye kaka liboso mpo parce que ezali poulain na ye. Reprendre ezalaki poulain na ye aye kotombe ke te Ferre chair de poule Wera aye kopesa ye blouson, blouson moko boye ya alatela nini na héritier itele Golf Wesoni oyo Ferre alata pe ya son âme moto azwaka yango ezali nani oyo ezalaki Zobozi, Zobozi kaka moko kaka kufa tika biso azwa yango pa ya Vieux Bento Yombe avenue Bambi numéro 30 sur Gambela Khartoum azwaka sapato wana. Se ekomaka ke makambo nyonso to wana mpe Ferre ezokende eyeke tombe concert wana bato nyonso batalaka yango oyo Vieux beaucoup ekomi ke Wera asala vocal, Wera alobi ke te Vieux na kosala vocal mais il faut omona petit mboko boye toujours tozali na kati ya ya mouvement il faut sala nini oyoka ye bazoyemba nzembo ya Vieux na biso Bosco ya na Jacques Avanda nzembo ya ya mon ami Kobos wana azwi ndako ya chambre salon musicien azo kofutela par rapport ya bato ya génération omonaka ke nalobaka eloko moko Ferre fo ayeba koloba soki ayebi koloba atiaka rigueur na kanda nini atiaka kanda na bainterview na ye te ayebaka koloba mpo parce que ntango ayembi fra congolais bato tout baotala ye na TV reprendre bato tout oyo baotiele makele lelo baombrie parcours na ye bandotala ye na na TV. Mais fur et à mesure ye moko oyo amilobelaka ye moko ayebaka komilobela makambo na ye te yango omonaka bato balingaka batia ye bakunda ye azotala. C'est ça le problème yango wana. Donc yango omoni ke ntango baokende premier voyage na bango wana alongwe sikine azongaka mpe sikoyo nyangaka na Ngiringiri azwi bénédiction ntango bake bapoto place lelo aza lelo Ferre chair de poule. Voilà. Boteka babiloko ya danse omoni mpena baberoti baweston bakupe ebele ya danse awa bomelangeaka forme nyonso to bozala na forme particulier oyo botekaka? Bon, d'abord biso awa na ti la boutique oyo ozomona eza boutique mais toza na usine. Toza na usine oyo efabrikaka nyonso eza awa. Ya biso moko usine. Donc à part oyo tozoteka awa totindaka mpe biloko na bapays ebele. Na baitalie toza na bacommande ya baitalien na banorvège donc totindaka biloko baplace ebele. Mais mingi na boutique awa toza basé mingi na Berlotti Weston parce que eza basapato etekamaka trop. Totravaillaka yango même qualité neti pièce oyo ya Berlotti oyo eza 910 euros. 910 euros. Valeur normale. On a mon Rihanna, 910 euros. Mais ce que soki na ti la boutique awa osomba yango na prix assez. Bon. Donc ko baosala biso Eza nko te. Donc tozosala yango même qualité, mais totia yango prix ya se. Donc est-ce motu mo bato nde sikoyo faut totimbela kaka, parce que place oyo ebimisa 910 €, oye awa, topesi yango na fond mbongo, mais même qualité, même qualité. Voilà, ndi tona koloba. Donc même qualité, oloki na kobimisa 900 € quelque part, et puis moto azotravaille eza ndeko na biso aza wana, eza soutien, tout c'est soutenir quoi. Le roi de la forêt, mobali ya CDJ Mampata, toza awa na lumière, la lumière de Turquie. Ah ouais. Bien baptisé par Mampata, le général de Depanzo, le roi de la forêt. Nazoya nde nalobaki bana Wenge, kozonga na ngai boye, retour naokende kotala le roi de la forêt mbala moko na Chicago kwa tokomona wana tokóma ya so. Bomoni nalati forme oyo ntango nakolata na ntango tokutana na le roi de la forêt. Donc eza Atila Boutique, parce que eza vraiment collection oyo nga nasepela nango.